Soyez là, mon ami, au banso, balandi à Manaka, à Canal Congo, télévision, bandeko batali, balinga le collier à Congo, topé si bien en beauté, ngongi belemi, topé sa nouba sango, au lokota la lingala. Sango la biso, mon komo, le loto, fongo liango, na somme, ya Union africaine, et zaliko sa makuna, kuna ekolo, Éthiopie, pona koye, bisa, binote, boko, boko, tani, ya bakambiba. Ekolo ya bikolo bi Afrika pe ya bambu ya matari ezali kosala makuna na Ethiopie mingi pesa na ngumba Addis Abeba kobanda lelo wuto kosisa mokomo alobi mozali koya tolanda polewa sango boko bokutani ya mbala tuku misato na sambo ona ebandi mokomo lelo na ekolo Ethiopie na ngumba Addis Abeba wapepa nkomo monene wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwa mikuna elongo na mokambi ekolo Angola ona bapesi ye mokumbo mpona kotala likambo etali bongo monene mwa ekolo Congo Démocratique ona badongolo miso ya M23 elongo na ekolo Rwanda bazali kosilisa bana mboka pe kozangisa kimia omonene mwa ekolo Congo Démocratique tika tokundola bino te bokutani boye esangisi pe batalisi bilongi ya bikolo ndakisa ekolo Burundi Tanzanie Rwanda Uganda pe bongo na bongo bosengi koyeba lisusu te mokambi ekolo ya Afrika ya Sudi yepe apesami mokumba lokola mokambi ekolo Angola mpona kotala makambo maye ya mabe maye mazali kosalama omonele mwa ekolo Congo Démocratique po ete bana mboka bakoka kobika malamu bo simba lisusu te bokutani moko bosalamaki mokomo alobi moleki wapepai bokutani ya ba okade ya Communauté des États de l'Afrique de l'Est pe Conseil Exécutif ya Union africaine basakoli te ekolo Congo Démocratique eponami onte ya membre ya Conseil de paix et de sécurité ya Union africaine toliki ete bokutani bona boye bosalami mpona mbala ye ekomema mpenza mbano ya malonga mpona bana mboka bayeba zwami monyene mwa ekolo Congo Démocratique pamba te bazali konyokama mikolo na mikolo na tina badongolo miso ya M23 baye bazali kozwa maboko epai ya Paul Kagame lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko bobe na sango ebiso mokomo lelo bandeko batali mpona koyebisa bino te Serge Taboko azali moko moyi politiki mingi mpenza na ngambo ya opposition mokomo lelo mwana mboka oyo aswaki na biso mpona koyeba soki mikolo mizali koya mwana mboka Martin Fayulu Madidi mpe bandeko basusu bakokende mpona kosolola na informateur Augustin Kabuya mpona koluka kosala mbula matari ya sika. Pe Serge Taboko abetaki lokole mpona 37e sommet ya Union africaine oyo ebandi mokomo lelo ekosuka mokomo alobi bozali koya tolanda. Serge Taboko azalaki na elobeli ya Serafe Yonkai toka lokole. Mwana mboka Serge Taboko asolaki na biso mokomo lelo mwana mboka ona abeti lokole kotala mosala moye Augustin Kabuya azwi lokola informateur mpona kotala banani bazali na majorité na Assemblée nationale na ntina kokela mbula matari ye abeti lokole mpona kotalisa soki bayi eside na ngambo ya opposition bango mpe bakokende mpona kosolola mwana mboka Augustin Kabuya. Yoka eyano na ndenge na yebi mwana mboka Martin Fayulu na credibilité azali nango akende kobuka ndunda na bilangalo na kite je ne pense même pas je ne crois pas tika bato ba mesana déjà politique ya Congo ezaka bongo kati si kotolo bazaki na mobutu après bakoma bato kabila le père après balongi kabila bakomi kabila fils le bakomi a Félix yope lobi soko zi pouvoir bango yo sozo monana ba oya sima nango zoka ndepo na sommet yezali ko sama mko mwa le lokino ko suka mko mwa lobi na tina mambi matali est topé monyema ekolo Congo Démocratique wapepai tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwa mipe kuna na Addis Abeba mingi penza na ngumba Éthiopie mwana mboka Serge Taboko atalisi soki ya solo penza masolo yango ekomema penza kimi monyema ekolo yoka ndenge asukisaki na kokuta na ezalaka tout moment donc na relation internationale entre état masolo ezanga kate ezalaka mais par rapport na makambo etali ya sécurité ya mboka na biso totika kolota ndoto
eke kosululana ba agresseur na biso ndeto koza solution parce que bitumba otozolo ba leloyo presque 30 ans ngo tozokenda 3 décennies et ezalite ba bande bande kena ba banzete zokuya. On parle aujourd'hui presque ba 15 millions ba kongolo ba liko kufa. Tout ça, les records moko na habité nombre batou ba kufi même la première guerre mondiale même la deuxième batou ba kufa ka bongote. Osomone. Alors on nous impose la paix. Na mokuse ba kongolais senge na biso koyeba ke soki to vandite to réfléchir pour na mboka na biso te. Oyo eloko to kovandela tout autour de quoi? To kovandela tout autour ya mutu te, kovandela tout autour ya respect ya constitution, respect ba loi ya mboka. To vande sika moko to sali ba réforme consensuelle, to longoli division séparation. Nde ligne de solution parce que un peuple uni azali plus puissant que n'importe quelle bombe atomique. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tole kasa saipi na sangwe tali bongo mobeko li kozi ye kolo Congo démocratique tope constitution bandeko batali bosenge koyebate le 18 février 2006 le 18 février 2024 wuta tata mokonzi waka la Joseph Kabila Kabange asakolaka tope andimaka mobeko li kozi tope constitution kolo Congo démocratique ekokokisa lobi lozali koya mibu zomi na mwambe tope 18 ans tolanda bolebo sango serafe yonka uta tata mokonzi ya kala ekolo mwana mboka Joseph Kabila Kabange asakola ka mobeko likonzi tope constitution ekolo Congo démocratique mokolo mwa elenga muzali koya ekokokisa mibu zomi na mwambe tope 18 ans bosi bete Joseph Kabila Kabange asakola ka mobeko likonzi yango le 18 février 2006 sima yango koleka na referendum oyo bana ekolo Congo démocratique bamonaki ya solo ete mobeko likonzi tope constitution yango ezali penza malamu zokande mokolo lelo ekolo Congo démocratique ezali kotambisa mapesa na mobeko likonzi yango zokande na nzela ya mobeko likonzi tope constitution yango ekolo Congo démocratique asila kosalisa maponamia tata mukonzi ya ekolo oleke na maponamia bantoma bantoma bituka tope babongisi mibeko mbala minei wapi maponamia tata mukonzi ekolo ya suka oyo mauta ekosalema mokolo ya le 20 décembre 2023 na boye mobeko likonzi yango tope constitution yango esalemaki nsima ya bana ekolo Congo démocratique kovanda na ekolo sud afrika mingi pe na mboka Sand City natina ya kosilisa mubulu tope bituma biemzalaka na mboka wapi ekolo Congo démocratique kabonaka na biteni minei na ngambo mosusu ezalaki mbula matari ekolo pe na ngambo mosusu bayeba simba mandoki lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sena sango ena etali bongo constitution ya ekolo Congo démocratique bandeko batali bosengo ko batelo bela journal televizio ekolo ya Congo esulaki na moko moyi politique na kombo ya focus mukele mene yeto tunaki mutuna koyeba soki mobeko likonzi ezali kotamwisa ekolo Congo démocratique ezali malamu to ezali mabe yoka yana toti kalaka kana ngambo ya mobeko likonzi tope constitution ya ekolo pona ko bisana binote elobela lokola Congo to solo akilelo na moyi politique fogas ko kelemene o azali bongo moko ya moyi politique ya lingoma politique ebengami nouvel elan yokandenge abetaki lokole na tina ya constitution ya ngo alingala tokoki koloba ete abenga kango boyokani ya bana ekolo na lolenge nini bayokani pona batambusa mboka na bango. Constitution ya mabe ezali constitution oyo esalemi sans que e tenir compte ya buyokani ya bana mboka. Ozwi mibeko ya bapaya buyeko aplika yango na société na bino. Nde mobeko ya mabe yango wana. Mais soki mobeko ezali reflet ya pacte social oyo baimboka balingi le yango bokosala na kati ya mibeko na bino le yango babengi mobeko malamu constitution ya malamu. Alors soki tokei na réflexion na lolenge biso to bikaka constitution na biso ya solo eske ezali ko refléter bosenga ya biso baimboka otuna ya monene kukoki komitu na yango wana, to ezali mibeko ya bikolo mosusu oyo wapi bato ya mboka na biso bazwaki pe ba aplike yango na mboka na biso. Na kokende koyanula na motuna wana na koyebisa yo ete ezali
Dans la plupart des cas, ba notion ya ba ekolo mosusu le wapi lokola ba intellectuel na biso, élite na biso, ba tangi sa bango pona bazala na pensée makanisi ya Occident, ba kendaki kozwa makanisi wana ya Occident po ete ba appliquer yango na ba imboka oyo ya ba kongomani. Il est vrai que ezali na makambo mosusu oyo ezali universel oyo tokoki kobika biso nyonso lolenge moko na bamboka bapaya. Mais ezali na ba particularité mosusu oyo géographie na biso, na histoire na biso, na culture na biso ezali ko différencier biso na bamboka mosusu. Parce que biso na science politique tulobaka, chaque état a sa géographie, donc chaque état doit avoir sa politique. Avoir sa politique, c'est-à-dire qu'avoir ses propres lois. C'est ça le problème d'une bonne loi. Une bonne loi, une bonne constitution doit s'adapter à des réalités de la société sans que ezala copier-coller mimétisme ya kozwa mibeko ya ngambo mosusu komema yango na ekolo mosusu sans tenir compte ya ba aspect na autre société awa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sangna sango etali bongo installation ya bureau d'âge ya ba conseiller communaux bandeko batali bosengo ko batemo na mboka Ferdinand Yanga Yayi. Aponami lokola mpaka tope président ya bureau d'âge ya ba conseiller communaux na commune ya Ngalema eleka kiboni boni Olivier Longwango. Pese pese bolewa basango. Na etinda ya mwana mboka Peter Kasadi oyazali bongo ministre ya interieur, mwana mboka Ibanda oyazali bongo chef du bureau ya commune ya Ngalema, ye autaki kosalisa musala ya kovandisa bureau d'âge ya ba conseil communaux, wapi bureau yango ekokambama na mwana mboka Ferdinand Yangayai Kore pe balande bayeba bale bazali bongo mokoko manoka pe tibwika. Bosimba ete bureau d'âge yango ezali penza na misala misato oyo kosala. Ya liboso ezali bongo kofandisa bureau definitif. Ya mibale ezali validation ya mandat ya ba conseil communaux. Pe ya misato ekozala bongo règlement d'ordre intérieur. Na boye mwana mboka Ferdinand Yangayai Kore oyo azali bongo mukambe tope président ya bureau d'âge azalaki maloba te. Yoka ndenge abetaki lokole mpona koloba poi. Na komina ngalema, komina ngalema zaiki ya kukufa, ya kubeba makasi. Tozali ma, tozana ba politologi, tozana ba jurist, tozana ba ingenier. Epinde tu yawa, ezali pamba tenzame mutalingi tozala awa, poto tombo la komina biso. Na oe beba ki, togoluka to bongisa. Ba ope baba na yuko bongisa yango, togoluka su to bonga po yuko mamala. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sango etali bongo botamboli ya bakristo bandeko batali bosengo koyeba te mibu 32 siko kawuta bakristo batambolaka na balabala ninguma mokonzi Kinshasa ntina kosenga bofongolami ya conférence nationale souveraine na eleko ya Zaïre tolanda bolebo sango. Le 16 février 2024, sali lelo mibuntu 32 tope 32 ans, uta bakristo batambolaka ningumba mokonzi Kinshasa pe bamboka isusu ekolo Congo démocratique na eleko ya Zaïre na tina kosenga bofungoli ya conférence nationale souveraine tope CNS na bokuse oyo ezalaki kokambama na bureau provisoire ya Kondo Monseigneur Laurent Musengo Pasinya.
Bosimbe ete moto oyo akangaka conférence nationale souveraine yango izalaki bongo Kondo Jean de Dieu Nguze Karibona azalaki bongo premier ministre Kondo Maréchal Mobutu Sese Seko na eleko wana ete alobaka na mongongo makasi na nzela ya bitando ike tope na lopoto je ferme la conférence nationale souveraine avec force Na maloba Kondo Jean de Dieu Nguze Karibona bande kwa société civile pelongo na bayi politique basusa opposition bakwa kotika maloba ngoko le kalokwa mai na mokongo libatate nde mukolo wana ya eye nga le 16 février 1992 ezalaki mukolo oyo nsima ya misa ya eyamba katoliko babimisaki bato na balabala ngubwa mokonzi Kinshasa na tina ya kosenga na mbula matari afungwa na lombango conférence nationale souveraine oyo ezalaki ete Nkondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba abima premier ministre le 15 août 1992 na palais du peuple lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Tole kasa saipi na sangwe tali bongo bo kengi tope sekirite bande koba tali bo senge koe bate koba nda butu ya mikolo ma misala misato kino kokoma na tongo wa mko mwa misala mine ya mposo ito zanina yango mokambi ya papulusu wa benga mina komo ya Fredi Lifenge mokambi ya district ya Mwamba asalisaki buklash na tina koluka bana ya kuluna baye bazaliko zangi sabana mboka kimia mingi pensani ngumba moko zikisha sa tolanda. Baibu kili balobaka tango yonso ete, 99 juru ezalaka ya moto. Kasi juru moko, ezalaka ya nzambe. Nzo kande maloba mango mkolo mwalelo eko kisami. Naboye mukambi ya papulusu ya mo amba mwona mboka Fredi Lifenge. Asalisa ki buklaj moko na butu ya misala misato komona podongo ya misala mine ya poso oto zalina yango. Na distrik ya ye ya mo amba, wapi abandaki koluka pona kukanga bakulu na oba zaliko sala mobulu. Tope bazaliko zangisa batu kimia kubanda komini ya ngaba kinsenso matete limete lemba. Kaka ndembi libi zaliko lakisa na tina ya koluka kimia tope. Kope sa bayimbo kanzela ite bako kusala misala bango na kimia. Zo kande na buklaji yango bakangaki 163 person kakandenge milibi zali kolikisa. Na boyeto landa ye moko mokambia ba polisa distrika mo amba mo na boka Fredi Lifenge. Ndenge abetaki lokolepe ko senga na bayimbo ka ete. Bako kofunda bakulu na banso bayibazali ko zangisa bayimbo ka kimia. Yo kandenge abetaki lokole. Bino zo mona oe zapo na bino. Tolingi kimia eza na bakarte na bino. Moni le lawa. Je ne sais pas innocent parce que vous avez une solution à la malamité. Je ne sais pas si innocent. Mais je ne sais pas si innocent pour la vie parce que ma précision est faite à la vie de la malamité. Peut-être que tu es un petit peu de la vie. Est-ce que tu es un petit peu de la vie? Pour te vérifier ma carabine. Voilà. Et l'autre aussi, le loyer à moi. Bon, je vais vous dire. Parce que aussi, on est l'autre côté. Tu conseilles à la bino, beaucoup coopérer la police ou la bino. La police est allée à bino. Nous avons pris la bateau à la bino. Bateau et au bazali m'a bé. Gaï n'a pas dit qu'à Kabamoun, qu'on a mon côté, puis on a coopéré la bango. Vous avez dit que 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 vous avez Pasi pe mawa kumona makamba boizali kusale matango yonso na inguma mokonze Kinshasa. Longona na yomwa na mboka Fredi Lifenge. Musala ezala kaboye. Ya solo. Musala wa pulusu ezali kubate la bayi mboka na biyoko na bango. Musala na yo ekende liboso. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Toko suki sa sangwe ya biso moko mwalelo na sangwe ya esengo. Tolanda.